Mama ye, mama nalobi, mama ye, telema, bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te. Mama, telema, bondela, bisika nyonso ozali. Voilà, Gallo Promise Gaël Neftali, la casquette de la presse congolaise en direct de tout le nation 100% Jésus, na émission na bino moko kaka oyo bolandaka chaque fois na kati ya chaîne oyo 100% analyse, qui a été toujours présenté par ngai, hein. Toza kaka na kati ya actualité oyo tozolobela, ezali bongo organisation ya bobsèques ya ndeko oyo atikaki biso, ndeko artiste comédien Dadi Dikambala. Et analyse wana nakosala yango nga moko te, nakosala yango na moko ya baprésident, moko ya baprésident ya baplateforme oyo esoutenaka beaucoup plus baartiste comédien na kati ya mboka na biso Congo. Et je ne peux pas présenter mon invité sans saluer Mama Anne Kalambaye, pasteur Jean, pasteur Carlos Kalambaye, le gardien du temple, papa JC Kalambaye, Mama Rebecca Kalambaye. Bango nde baza bato oyo basoutenaka Gallo Prince Gaël Neftali. Donc baoyo bosabone te, bosabone no massivement na kati ya chaîne oyo to na 100% Jésus, bandeko bino ba actualité ya bien. Voilà, je suis là avec mon invité, il s'appelle président JP Massamba ya Fondation Tokanisa. Président, bonjour. Oui, bonjour. Président, boni boni basango ya ekolo? Marara matanga, mais Nzambe azosunga. Ça fait trop mal, mais Nzambe azosunga. Président, oza bongo moko ya baye oyo basungaka baartiste comédien na kati ya mboka na biso. Touti kobungisa bongo ndeko Dadi Dikambala. Nayebi te, message ya ndeko Dadi Dikambala ozwaki yango ndenge nini? Ah, ça fait trop mal. Nayaki na butu, vers 21h, 22h, namoni coup de fil ya Tirsia. Napesi mbote mwana nanga, mwa membre, président toto sollicite no. Oyebi te, bapublie Dadi, mutu na mutu no babe akufi, moto na nga akufi. Oh non, Dadi akufi? Non, jamais. Natosola na bango na moi, oui, vérifier. Nazwi numéro, nabengi mwana Dati, ayambi, azolela bi: "Papa Masamba, papa Dadi akufi, papa akufi." Donc j'étais abattu. Na butu wana nalali te ti 5 heures du matin, ba coup de fil sur coup de fil. J'étais vraiment abattu. Nakoyoka mort ya ndeko na ngai Dadi Dikambala, tapis rouge totiki ntsumina. Voilà, ndeko Dadi akufaki bongo. Est ce que bozalaki au courant ke Dadi azalaki sérieusement malade? Tout à fait, tout à fait. Nano rendre visite tant de fois, nano omona ye, nando otala tali na ndako na ye na Mompono numéro 15. Nando ozalazala kuna chaque temps kotala Dadi. Après 2 jours, après 3 jours, dans les ndenge nini, bono olali ndenge nini. C'est un peu ça, j'ai passé souvent mpona korendre Dadi visite. Voilà, lelo oyo tozomo remarke eloko moko ezose passe trop: soki ndeko artiste akufi to ndeko artiste azobela, bosanganaka te mpo boluka bamesure nini oyo ekoki kosala mpo ndeko azwa soin. Mingimingi tomonaka kaka keno ndeko akufi nde baplateforme bosangani. Est ce que ntango azalaki malade, bosanganaki mpo boluka solution nini ndeko Dadi akoki kozwela traitement? Mais nga, oui, néanmoins napesi d'abord coup de chapeau na Mathieu Mbindi CBC. Nabengaki ambassadeur, omoni azali penepene ya baartiste ya comédien. Ayebisaki ngai: "Non, kende omona Dadi, bosolola ne boye na docteur Songa Bao, eloko nini bosalaka to évacue ye. Senga nga na ndimi tel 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 article, na kozwa ngo na charge na nga." Ye mpe andimi tel tel, ozwa ngo na charge na ngai. Naki mpe namoni Dadi 3 semaines avant kufa. Nasolo na Dadi, tala, tosolo na Mathieu Mbindi CBC. "Ah oui, boni?" Na bi aza bien, aza na France. Ye mpe nzoto edérange na plutôt na Belgique. Alobi na ngai: "Tosola, toza ndeni tokoévacue, ozobela maladi nini, toza badisposition ndeni tokoévacue oke l'Afrique du Sud." Apo na ngai mpenza, en tout cas namoni vraiment oza ndeko na ngai, oyaka chaque temps et puis okopropose nga likanisi. Mais néanmoins mama Olive afuta déjà bafrais na hôpital na Mokole, na zwa barésultat nango mpe na kobenga yo, nayebi so seke tokosala nini mpona évacuation na ngai wana. Liloba Dudunga da plutôt Dadi Dikambala ayebisaki ngai. Voilà, merci. Est ce que bozwaka mpe bacommunication ya baplateforme mosusu pendant ke ndeko, soki ndeko azobela, mpo bosangana, boluka bozwa mesure moko bokosungana, to plateforme na plateforme esalaka organisation na ndenge nango? Bon, en fait, ngai mpena c'est déplorable ko bateke nazwaka basolution, nazwaka te. Ngai nazali penepene ya baartiste. Omoni, problème ya plateforme ezalaka ni mutu fo azala penepene na bino. Toza proche ya baartiste. Ngai so artiste aobela, so nazwi coup de fil, ngai nakendaka vers ye nga moko, nazala te oyebisanga xy: "O mama Waso anaobela." Nakei Ledi Kambala azobela, nakei nga mo nayoka na matoi na ngai, nayoka ozobela nino juste. Donc c'est un peu nosala bongo. Nakendaki, mais mpo nazwa barapport ya baplateforme mosusu. D'ailleurs la plateforme yango tozala na cohésion te. Oyo bongai, oyo bongai, oyo bongai. Bon, motu to aza leader na ndenge na ye. Aolinga te bozala ensemble mpo kozwa solution ya ndeko xy azobela. Mais néanmoins, so ndeko akufi nde omonaka vraiment ngai ngai nazwa boro, ngai nakanga yango, ngai vraiment misaka laro wana. C'est déplorable parce que motu moko aza maître souffle n'était pas retenir yango, hein. Donc c'est un peu ça. Voilà, naza sur couple mbwaki, bozolanda émission oyo 100% analyse na tout attentif. Bozolanda mpe sœur Adeline, mon papa azolanda ngai, mosakoli mete na Hollande, ye mpe azolanda ngai. Président JP Masamba, tozocontinue ya analyse na biso. Nayebi te, komona ndeko Dadi akufi mbala moko moko ya bahomologue na yo oyo akambaka plateforme moko, na veille ya mort ya Dadi, mbala moko aconvoqué réunion, selon te, tant que yo moko mpe ya bakambi ya baplateforme, ozwaki yango ndenge nini? Bon, d'abord yango chaque temps, d'abord un so artiste akufi, ça sert à rien kobenga bacollègue artiste, ça sert à rien, parce que neti moto akufi sikoyo, yo obengi bacollègue ne mpo bosola nini? Mpo moto aja na moko informe bango akufi, bango bayebi déjà ke moto akufi. Et puis peut-être bango bakomi ja na lie kutu oyo moto akufi, peut-être yo mpo okomi nanu te. Oyo ezalaka mieux, soki ndeko akufi, baza na sentiment d'abord ya mawa, tika bango basala lela kimawa wana. Ndenge asali na mame waso, babi mama akufi, nakendaka directement pa famille, asala réunion, nalekisa mopepe wana. Après 2 jours, naye vers famille, komona famille, kotika biloko, koconsoler famille. Sur ces familles involve nga na problème oyo baza nango, ekotinga likambo oyo baza nango. C'est-à-dire koloba chaque temps so ndeko akufi, ndeko abeli, appeler d'abord des plateformes, nani, ndeko Chaka Congo, plutôt ndeko Chaka Congo, ndeko Ano Sanzo emonu, yaka ndeko Fiston Saisai emonu, réellement vivant NTPC, bino 4 boye, tokanisa, tovandi sur une même table, tosololi qu'est-ce qu'il faut faire mpona bandeko wana. Totravaille na collège de sages, eza moto moko te, ngai aza au-dessus na bino aza te. On travaille en synergie ensemble mpo tozwa résultat moko quelconque. Yango esalama bo, mais soki ndeko baosala bongo te, ata ndeko akufi oyo, so atieka pa liboso, awelisi, esili, as'accaparer mbamo nde na pouvoir. C'est comme si matanga so bakundi na bango Dadi, vie ezongi nango normal. So towela mpo ya nini? Towela mpo ya nini? Donc c'est un peu ça. Président JP Massamba, avec votre fondation Tokanisa, apparemment c'est comme si vous avez vraiment influenté par rapport à la plateforme, entre autres ANTPC. À chaque fois quand il y a les organisations d'obsèques, tout le monde aura beaucoup plus ANTPC, il y a chapeau. Pourquoi? Parce qu'il y a des artistes comédiens, toute plateforme na yo, ils ont répondu à la norme ya artiste comédien. D'abord, pour ton information, un producteur est déjà artiste comédien. Tant qu'on a comme scénario, tant qu'on a comme tableau, vous êtes déjà artiste. Parce qu'il faut yeba na mutu na yo, il peut transmettre na papier et puis otindi na bato. Vous êtes déjà artiste, pour ton information. Major, c'est-à-dire artiste, Titi Kalo artiste, vous êtes déjà dans le domaine wana. C'est-à-dire quoi? Omoni nga napesaka exemple. Mingi bayaka kaka mawelis, babengi yo te moye mawelis. Napesi exemple kaka mame waso. Obe nanga to ezalaka tala matanga tosali, tosali nde te, tokompare te. Soki oyaka matanga mame waso, omona organisation mame waso, yebisaka bandeko nyonso bakufi na nsima mame waso, organisation nini eleka ya mame waso? Mais nani soki organisaka yango? Voilà mpona nini matanga d'abord na motu neti ya Dadi eza événement. Mpo boréussir, faut boassocier bato ba événementiel, eza batokani te, toyebi mamu tosalaka, eza événement. Matanga ya moto ayebana célèbre ekomaka événement. Événement, c'est-à-dire bato baya etuluka, tokobeta concert. Comment koréussir événement monene wana? C'est ça tokani te. Etelema yango ntango nga nalingaka koforce nature te, eza domaine nga natangeli yango. Tovanda na bato minene lokola Londalo, tosala bangoma Afrique, toparticipa, toza te na connaissance, nake na participa na ba award ya Kora na Afrique du Sud. Donc toyebi déjà kino eloko befo kende na boye. Matanga Dali eza motu tokola eloko ya boye te, eza événement mpo ezalaki moto ya bisengo. Il faut nakeye na rang ya bewaso, même ba même génération te, même te, mais matanga okende na audimat ewaso oréussir. C'est-à-dire il faut inviter bato, bakoinviter. Bon, ngai na moto événement, qu'est-ce qu'il faut faire mpona réussir? Nayebi tactique nini na obetela yango mpo ezala mpena événement. Momona, il y a des désordres, tu peux même pas imaginer. Mpo nini bato bawela mpivo ntina omonaki bamatanga nayoka bandanga ewaso, tala ti bato nyonso bakufi na nsima ewaso, tala baorganisation bato basali fiasco na fiasco. Mpo nini ozowelela? Bawela mpo ya nini? Et puis matanga tokobetela yango tolo te, ngai nde nakapare na motu. Non, quand quelqu'un meurt, dikambala aza d'abord na famille. Dikambala famille nde faut bainvite yo. Maintenant otravaille, ngai na ta babengaka ngai na famille biologique ewaso. Nabenga bandeko, tout travailler ensemble. Nakenda même na bandeko oyo olobi wana, tokenda na bango ensemble, mais baboya na bango. Ouais, bon, raison personnelle mpo basalaki bachevauchement na famille wana, etali bango, mais bapesanga réponse. J'ai invité le vieux Masumu, aboya na ye. Mpo nini? Famille esalaki une, deux, trois, mais na bon, lokola baboyi, oyo toza bato événement, aloba nanga kutu plus haut mpe asona moko, alobaki non, o matanga na kutu ezala bien te, biso bamonument tokozala te, biso tokenda sango tokozala te, échoué. Ah bon, nayebi ne ndeko, parce que oyebi ke mwana mwasi ya nakufi aleki na yo na nga na nani asala nkombo na Congo, mpe mwasi ya liboso lokola yo mpe ya liboso. Bon, tozosala défi te, totravaille na Nzambe. Lokola Masamba azwi mayele na ye, atangi nango, atiango na kaye, azwi mayele, bo to réussir événement yango. Moni esalaki événement, esalama bongo, mais j'ai pas travaillé seul. Natravaillaki na ndeko ya Nosanzo, nataki na ndeko nani lisusu, garçon comme nani, comme Kimni, totravaille na bango au four au moulin, mais nga nayaki chargé ya événement wana. J'ai chapeauté du début à la fin, ni cassure, ni blessure, ni nini. Et ben mon eleka ya transmission direct na télévision. C'est ça l'organisation. Donc c'est voilà, s'il faut kolimbola bien, eza le seul matanga ya artiste oyo eleka en direct ya RTNC, donc grâce ya organisation ya président JP Masamba. Nayebi te, lelo oyo tozomona famille ya Dadi ezalaki toujours la proche na ANTPC oyo eza kodirigé par président Masumu. Bongo yo bazobengisa yo te, qu'est-ce qui se passe au juste? Dadi, ntango azobela, natunaki bana bayo visiteur, atangi na bakomba bando te. Ntango ntango mpasi, bayeba moninga mpasi na ntango bisengo, no na ntango mawa. Nakoki kowela corps ya Dadi te. Ntango azalaki na bapasi, nayaki te na senti gêne. Moni Dadi, so nga Masamba yaki notala Dadi te, ke Dadi akufi, nga na ye na nga naya te. Dadi, c'est mon ami. Bato mingi baoloba na télévision, nga na okamwa. Ntango Dadi aza na bapasi, bato bamonana te. Ntango Dadi azoluka ndako na ye na mopono, bato bamonana te. Ntango Dadi akufelaka papa na ye, bato bamonana te. Ntango Dadi akufelaka mwasi na liboso titi, tomonanaka te. Donc omoni, tona monde artistique na monde na biso vie quotidienne, il y a personne et personnage. Personnage ya ye Dadi Kitambala, ye bilengi ye tutuki ntsumina, personnage tapis rouge. Mais ntango oyo na libanda, ozwi monsieur Georges Dadi, ezokoki mpe makambo mosusu oyo mpena ye mpe Masamba outi voyage ya koti na chambre ya ngai boye na boye, badoléance nde ezalaka oyo kopesa kopesa bosisi. Atokenda mama moke, amemi yo na kapela, mais aza na mbongo te, mais amemi yo na kapela, yo soma masanga, ozwa vie wana, keno mpaki nwani petite sœur so dada asalanga biloko ya bongo ya lelo naobimisa, naobimisa mabe lati, tokende na chambre, nalati brr kapela wo, mais akomi kuna boye, beya somela ya ngai, nabimisi, nasombela yo, ngai nde nabimisi yo mpo yo osomba. Oh, yo dongo nanga na ndako na ye ti boye, yo nde somba ebilenge. Donc c'est-à-dire que nos vies quotidiennes, major ayebi, major bisadidi, donc tokofana toleba nguba sans tournage. Mais ntango bapasi mwaka ndeko yaya na palais nyonso otiki kuna mobulu, bana ne fût-ce que ata loso, bato bazalaka te. Nazobetela masolo oyo bavie quotidienne na biso, elambo eli ndeko, eloko eli ndeko. Donc tomesana plus que famille. À part bamba artistique, nga Dadi abwaka nga, abwaka nga te. Ayebi nangi Masamba na ndeko ndenge natika na Masamba, napesi kaka batemps wana, batemps fort. Voilà, tomonaki ndeko Dadi na ntango maladi, baplateforme mosusu bandeko koya korendre visite te, mais ntango akufi, tomoni mbala moko baplateforme ebimi ya ndenge na ndenge. S'il faut kosignifie yango, kokosignifie yango ndenge nini? Bawela mpivo ntina na ya nalobaka, bawela mpivo ntina na problème ezali bayebaka moninga bapasi na ntango ya pasi na bisengo. Dadi, ngai tozalaki na ntango ya bisengo. Napesi soki exemple Kinwani, des années, des années, dernier biloko tosala na Dadi ya ndenge. Et puis pour votre gouverne, Dadi ezalaka kinzonzi na nga, c'était Dadi. Ntango na obala Dadi, nde alobaki kinzonzi. Dadi Kitambala alobelanga kinzonzi, abimi noko nanga. Moi, je suis du Bandundu, mais mokongo alobeli nga kinzonzi. Tala ti niveau. Bon, biso mpe famille, bato basila na banoko, bana bavillage, otali mwana masanga mpa koloba ne, oui, c'est pas grave, ya nango nobala. Ah, c'est mwasi na biso, mwasi na bien mec. Toke vers famille wana, famille yango ya bakongo, Dadi mokongo maolobela moto ya Bandundu. Donc baseka, basala bacomédie, aseka ti lelo. Donc naza na babon moment ya Dadi wana, biloko wana tozalaki nango wana. Yango na ntango nazomona Dadi na cercueil, mpe nazomona Dadi na morgue, ezozongela ngai nyonso. Eza bato mosusu, eloko ya Dadi ezongela bango eza te, mpo baza na barecord nete. Bon, tournage, oui, c'est bien, mais est ce que na vie quotidienne na yo, eloko nini ozongi na moto ovandi? Nga so navandi wana, place Kinwani, naomona mamo Dadi avandi wana. Dadi aza koembraye nga, Dadi azosala loyenge, aza oblige fali ya ngulu, mais aza na mbongo te, mbongo faut na poche na yo. Ozo comprendre? Aza oblige amela, mais aza na mbongo te, mais mbongo faut na poche no. Donc ba moment wana ezozongela yango, ekoma ngai, nakoma ye mo traumatisme, makambo ebele naokanisa bolamu ya Dadi na bivungisi na ye na mavwanga na biso. Koya eza nango problème te, tout le monde peut pleurer, na okanga mtalela te, mais tozala na amour sincère. Toyaka te mpo loba te, ebele bayebi mpo na ndako ya Dadi lelo mpo Dadi akufi. So Dadi akufi, ngai bata ndako no te. Et puis mingi bayana baosepa mpo Dadi akufi, akende alekaki lolendo, akende aya na saya eza nani ye na obenga ye nouveau ne akende. Bato bazotiola Dadi baza, et puis bato baosepela mpe na liwa na ye, et puis bato baa mpe na mawa na amour et compassion. Nga lelo motu moko na poto abengi ngai, ndeko moko abengi ngai na poto mpo na émission moko nalobi, abi papa olobi vérité oyo bato mosusu balobaka te. Malgré bato batala émission aza ogeya bakoboya nde bamesa komeme, la vérité reste que la vérité. Et c'était quoi la vérité? Mais la vérité, c'est que naloba oyo, il y a plusieurs personnes bayebaka ndako ya Dadi te quand il était malade. Bayobimaka lelo mpo Dadi akufi, bakampare na ebembe, mais yo ozowela olia mbongo ebembe, moyebi te ke lobi mpe balolo mbongo. Eza na bato mosusu olie mbongo, oyobima lingundu pamba. Je m'excuse, bato bayebi lingundu. Olie mbongo mowei, bongo lingundu ebimi, otie mimbi na liwa mpo oliaki mbongo. Bato mosusu baliaka te bambongo, mosusu baliaka te na matanga. Bato, les gens bazo en profiter mpo basala baliste, baza bacotisation, balia bambongo, mais suite nango eza nini? Voilà, tozokende kaka malembe malembe na émission ya biso 100% analyse. Tozosala analyse, surtout analyse tozosala eza beaucoup plus sur les plateformes, hein, les organisations des obsèques na kati ya baplateforme. Lelo JP Masamba, tozomona ANTPC, c'est comme si ANTPC qui est beaucoup plus reconnu et officiel na kati ya République démocratique du Congo par rapport ya Fondation Tokanisa, parce que soki bazobengisa ezalaka beaucoup plus ntango artiste akufa. Omona kaka président Masumu nde akendaka kokutana na gouverneur, président Masumu nde akendaka kobeta baporte ya baministre à propos ya baartiste ndenge bakufaki. Nayebi te, Tokanisa par rapport ya ANTPC. Ntango ozobetela baporte, yo mpe jour babetela mpe porte. Ndenge kaka tosala befort, bacotisation bo mpenza mbongo emonana te. Yo mpe jour yo ozala te, bacotisation mpe esalama, mbongo emonana te. Ko na gouvernement na biso ya oyo ya mboka, constitution ya mboka elobi tout le monde aza libre kosala église na ye, fondation na ye, ONG na ye. Gouvernement epekisi yango te. Neti néanmoins nous toza na F92, toza na personnalité juridique, toza na bureau na biso, toza na baplace tosalaka mosala. Mais sikoyo na vie nakoki kowela yapesi exemple Mame Waso. J'étais invité par sa famille et puis famille moto ebengi ngai nasala boye, et puis ministère ya culture, culture eza Astrid Madia, babengai nga, totravaille ensemble yango, toréussisaki eloko wana. Moto akozala mpe le devant ezaka te, vie ake osala sur le devant nde bamoni. Non, ya matanga mpe ebele, vie aya te. Mama Zozo ese bakundaki ye te, non, ya Nzaku Ponda bazalaki mpe te. Bato mpe ebele bazokende mpe kaka te, bazwa mbongo. Mais les célébrités, parce que l'état tiaka misu bato nde bakenda. Ah, so kinga nakufi, so nake bamisa mbongo, eza peut-être pour la vie ya âge. Mais oui, c'est bien bon, bozoki kozwa bambongo ya bato, lobi mpe kozwa mbongo na yo. So mbongo bakenda kozwa kuna bagouvernement, mbongo ekenda wapi? Wana faut tuna bango question. Mais tomonaka gouverneur ebimisi mbongo mpo bakunda artiste, mais na kati ya baréunion ya baplateforme, nasangisi bino nyonso na kati ya baréunion ya plateforme, bozosenga bacotisation. Bacotisation wana ekendaka wapi? Bon, neti biso soki tosengi bana membre, esalaka misala. So artiste akufi, tosali cotisation na biso, mwana membre apesi 1, tozore transport na kati ya mbongo wana, tosalisi ba t-shirt na kati ya mbongo wana, aller comme retour, tosali bain de consolation na kati ya mbongo wana, et puis tokenda kovisite baveuve wana, baorphelin wana na kati ya mbongo wana. Toreparti yango na 4 niveau mpo elese bato te. Le peu tozala yango, tonotikela veuve, orpheline, bakufeli biso, tosalaka bongo. Et les autres? Wana ete faut oyamba bango, tuna bango. Mais qu'est-ce que vous vous reprochez de plateforme mosusu? Oreproche bango nini? Neti plateforme nini? Tozwaka oyo nini, ANTPC, parce que selon nde tomonelaka ye, moto azochapeauter baplateforme nyonso. Te, non, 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 achapeauter baplateforme nyonso te. Ye aza na même mise na kati ya Tokanisa te, ni nga na même mise na association na ye te, parce na kati ya statut ye aza te, mais na kati ya Tokanisa aza membre ya Tokanisa. Omoni, baartiste nyonso ya Congo baza kaka Tokanisa. Mpo na nini? Lelo so vieux azwi problème, iso rendre visite na kati ya Tokanisa, ayamba Tokanisa. Lelo so vieux azwi problème grave oyo batiki biso na se ya moi oyo, Tokanisa ke rendre hommage, parce babenga yango Tokanisa. Banani? Baartiste bayebale mondial, bakikwanga nzala, bamaboke ngalema. Bato oyo tu bakenda bamewaso, tokanisa kanisa bango ti. Ye mpe solola azali ti na se ya moi, tokanisa ye ti. Donc tokanisa eza église au milieu du village, ezala Nosanjo, ezala Masumu, tout so akei tokokanisaka bango. Ngai aza lokola église, naza lokola père ya bato nyonso wana. Parce que naza une fondation, naza association te. Ntango yo kozwa problème, l'association akoya vers yo. Ntango otiki biso na se ya moi, otiki mpo Masumu nde aza wana, so akei lelo akotika mwasi, akotika bana. Mbala moko bana wana na kati ya statut ya fondation ekomama moko, tokokanisa yango ye na billet ya bana na ye. Soutenons les veuves et les orphelins des artistes et comédiens décédés. Néanmoins akoti déjà na kati ya liste neti Dadi, bana ne 10 bakoti na kati ya tokanisa. Donc c'est un peu ça. Voilà, tozongi su na question na biso, ce que eloko nini ozo reprocher na président Masumu na ANTPC mobimba? Égocentrie, l'égocentrie eza trop. Et puis bafifi oyo basi bakoli, Via Rose apesa akoli mamusu, azobungabunga, balinga mo travail sur énergie na bandeko. Yo kobunga nga so te, vie na force na nga nakoma na plateforme na yo te, mais on peut travailler sur énergie sur pour mesure neti ya santé. Bandeko, nga nakozala na 5 personnes na nsima na nga. Bon, na nsima nga aza na Matin Mobindi, CBC, papa social. So nabengeka coup de fil, aboyela nga demande. Tozomona bato mosusu obenge bango boye: "Ah, Masamba, mpona ona osala." Mais yo kobenga ye, aboyi yo. Mais ngai nabengi ye, donc ayebi bino bolamu nasala, asali yango. Nakobenga docteur sikoyo: "Docteur, toza na urgence sikoyo, napesa fu solution." Nga na poche na ngai na 200 $, na poche ya 500, aotinda ata 300, ata 200. Nabengi ambassadeur, na poche na ngai na mwa 500, mais esenga biso temps. Ambassadeur abengaka: "Bakende na Luozi, bokende na Chikapa, benga bato na ngai kuna, bopesa Masamba 500 $ mpo barésoudre camp baza nango urgent." C'est ça la solution, c'est ça la solution. Parce que via koyosuka, nga na kobanda via kozala kanga place, apense na baartiste, mais nga mpe nakodevance koleka. Toloba yango mpo ya nini? Il faut jamais d'abord, soki artiste azwi problème, kobenga baartiste, benga baplateforme, esala bango force. Depuis baorganisation ya baobsèque ya baartiste comédien nde bakufi récemment, nini oyo ebetaki vraiment libaku makasi epai ya président Masumu? Mort ya Mundweri, on était humilié na mort ya Mundweri. Toza genre de fleur, bana bakomisa kombo. Je me rappelle, j'étais humilié. Bakomisa kombo, baboya toma, totika ta genre de fleur. Nayoka yango, namoni bato bana ba haine vers nous. Genre de fleur, totika yango na kiti na Fikine, baboya tomata, totika ta genre de fleur mpo bango bayebi organisation. Le venga lufa kuta aza na silika matatu na podium ayi: "Mpo na nini bosala makambo oyo?" Nazalaki wana présent. Mpo na nini tokanisa ayaki moto akomisa kombo yaki mama poso na lolango, bakomisa bayaki bato liboso, troisième. Mais di bana babenga bato, tokanisa batie mpe na croix, baboya batika bafleur. Tosala nini? Nga mpe nakende bakosala problème nati eloko toyaki, tosomba eza fleur na biso. Bon, mbongo mpe sebe na problème te, bozwa kaka fleur wana, botia likolo ya kiti. Bapetio bakombolaka Fikine, bakozwala bango, basala basala, baemilia biso. Et puis ekinda mpe na matanga ya ndeko na nga Solange Mindondo, même soki ya pululu, l'homme prudent voit le mal de loin. Naye na morgue, jour atema minene, naboyi nazala su deuxième fois humilié, troisième fois esalama bongo. Merci. Tokomi kokende malemi malembe na chute ya émission na biso 100% analyse. Ezalaki bongo président Masamba oyo azoloba à propos ya baorganisation baobsèque ya baartiste comédien na kati ya baplateforme. Lelo oyo, président JP Masamba, tomonaki mama première dame ya mboka na biso ayambaki baartiste comédien. Nayebi te, tu devais aussi être présent parce que yobi ke non, yo mpe un producteur, c'est aussi un artiste. Absence no ezalaki manifester pourquoi? Non, mais ntango babengaki bango, toyebaki te. Basignale bato te. Quand babengaka, basignala bato te ke non, x babengisi biso, tokeye kuna. Non, kota mbongo babengisa bato te. Kote nde oyebi ke non, bino bobimisa mbongo, fo boya. Kota mbongo de 33, babenga bino te. Mais mpe oyebi ke yo obimisa mbongo nde fo ya. Sikoyo tomonaki président Masumu abengisaki baplateforme nyonso basangana mpo basolola, mais yo okei te, c'est dit à quoi? Natini délégation d'abord. Un so omo négocier na bato, bakokende place na ye te. Eza mpe ete bato baorganize yango, soki bajeune bafilme oyo babe organisaki yango. Ntango boorganize eloko, Zidane takoyebisanga: "Zidane oyo non, tosala ye association na biso ya bamama basi, bamama na biso bien oyo, tokutana bato, le président, tokutana." Mais tokende kutana ngo mpe Masumu na bi te, esalama bongo te. D'abord un anosanzo bacourrier elekaka te na président Masumu. De deux, nga mpe nazala ese te, nakoki kaka pana elaka. Tokende na ndako, bokende na ndako ya mutu, koloba makambo na kati ya ndako na ye, akobenga na bino te. Bosola, courrier eza bien te, asamoki asepela na bino te. Bosola soki neti boye. Boye na kati ya ndako na nga, bozosola makambo na nga. Mais nakobengana bino ti. Bazwaka place moko nete place ya major Biselele apesaki biso, tokela bosolo place moto nyonso azala libre ya koloba. Te omoni ba défaut tozala nango vie tozalaka boye, ata vie na biso. Yo ti Masumu so abengi na boya. Tu tu crois Masumu azwi telefone na ye. Allo Masamba oza wapi? Oya nani? De wana nani kutu ata mona na numéro na ye. Eh, o vie ti. Aza na ba vie na nga. So abengi na telefone allo. D'abord un âge na ye ko jouer na ngai d'abord. Vous comprenez? Et que jouer na ngai te d'abord respect puis toza ba collègues. Mais pour ezala bien, il faut être na place moko neutre. Mutu lokola peut-être Nosanzo azala libre aloba, mutu lokola Saïsa azala libre aloba, mutu lokola ngana azala libre aloba. Mais soki toke soki neti na ndako na ye, boyese ba vérité na ndako, nako fâché pas péter le pas bengani bino. C'est l'humiliation. Soki bon, soki boza ma réellement bosala bon, faut ça place moko neutre. Tosola po tosola sujet ni au sujet faut pas délocaliser soki matanga soki nini na bon. Noko nga lelo président pe réunion natindi CG na CGA na bato mosusu ba comité ya nini de suivi bakende bayoka makambo basolola. Voilà, s'il faut retenir programme ya matanga Dadi, nayebi te basali déjà programme ou pas? Bon, bazotâtonner bayi pareil et ma vendredi bakundi samedi. Oka ba bakuta déjà na famille basololaki ngo nga nayebi te oyo balancer kaka namoni kaka komana ba réseaux sociaux ya ngwana. Bon, nayebi te lelo nde naozwa suite favorable soki ebima jour nini. Bon, tiens, babi nayebi te bazoba soki imika bi place des artistes nayebi te soki batya na imika nde baba ba imika. Voilà, président JP Massamba, tokomi biso na suka émission na biso. Lelo oyo soki balobi ozala face à la caméra o adresser message moko na président Masumu à propos ya makambo nyonso oyo esepasaka na baorganisation ya baobsèque, nayebi te koloba nini. Alingaka alingaka soki d'abord obsèque te, alingaka so ayoki sango artiste moko azobela, akende envers ye. Tozelaka te ka so moto akufi tokampare na ebembe to ya wana, eza c'est inhumain ça. Linga d'abord so moto azobela, oyeba moto azobela nini et puis azobela, osala mpe suivi na esalaka bien. Eloko so moto akwei, oye vers ye, ekita mpe bato bamonaka nao boyeka mpona kosala baliste mpona enterrement mpo balare ebima, c'est pas bien. Tomeka mpe kochange 2020 oyo, tochange alire mosusu ekosunga biso ke towela bibembe, parce que tolinga tolinga te, nga mpe na kokufa, ye mpe okufa, ye mpe akufa. Lelo soki osala na ngai boye, lelo mpe bakosala mpe na yo. Tolinga nanu tobongisa liwa na biso. Bavie ebele, bakulutu ebele, baleki ebele babongisa liwa na bango te. Bongisa liwa na yo mpo mokolo okufa bato balela yo, depuis ya mokolo okufa bato baregrete basepela. Tobongisa kotambola biso na se ya moi oyo, toluka mpe olonga Nzambe, tozala mpe na bolingo sincère, mpo bolingo ezalaka te. Linga moninga nde omilinga yo moko, po soki olingi moninga oyebaki ah vie Musa obela oye na vie Musa ah ayaka trop président otala vie Musa moko mpe vie Musa atika se na moi ete ya noya pamba pamba ando console ndeko. Mais nga na ye kaka te, okangi misu nga na ye mpo nasala liste, mpo nasala baorganisation, donc nao vise kaka mbongo, nao vise mo mpo soki babiso obimisa mbongo na poche na biso mo tobimisa te, mais to vise kaka mbongo ebima mpa bandeko ipo tosala nango mavwanga. C'est pas bien, tochanger. Voilà, ce n'est pas bientôt changé, surtout ma position et ma plateforme, mais tout changé. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Président JP Massamba, Dadi ne plus atiki biso. S'il faut payer sa témoignage, moko ya mabe, ya Dadi likambo lokolo bani. Dadi jour ameminga na tokendaki na kasi bala Thomson ezalaka nini? Shaba. Shaba. Oyebi ameminga na Shaba, abi na ngai lelo amisika na ndako, abi lelo olobaka mingi, ngai na obimisa yo. Lelo osimba nazobimisa yo. Oyebi amemi nga na Shaba, tuna nga tokomi na Shaba, aomisa nga 300 francs. Asomeli nga mai. Pe mai même soki nga nabakisi 200. Abimiseli nga mpe na transport na nga, makambo na nga, mapesi nga 300 francs. Nga mona bakisi 200 mpona mema mai. Et puis na place wana nga asalaki ba dépense. Souvenir ke na ye dadi ya bongo. Donc ye azosanga biloko moko nakoimagine te. Donc so nazalaki priere so abimi ne femme matin na 50 matin na 100 na poche. Mpona bi joza moto ba surprise. Dadi oyo apesanga donc 300 francs ya mai. Je te dis, souvenir na mabeka yango na 300 francs mai. Voilà. Ok, merci. Na jour abengaka nga jour nsakala akweyaka, jour nsakala apikaka akweyaka te, apesaka tension mataka ye. Oza wapi? Basamba yaka vie no alobetama na mire ko kobodo kobodo. Obika filme nsakala ndenge akweyaka. Na ye mpena Dadi alakisanga na tala vie no nsakala bi Dadi okochange te ndenge nini? Dadi mpo na ni vie oyo. Donc nayebisi yo vie na kokufa kaka boye oyeba te. Nasi na informe be bongo yo ozalaki kende kofuta na mbongo na hôpital kuna nde omesana. Yo tokanisa. Oh, yo Dadi, obenga mbango mpona ofuta Jani hôpital, kende kofutela kokufa, tension kobomisa ye wana anga mpona nsakala. Donc basouvenir mabe kaka yango wana. Voilà, merci. Nasi place bozali boseki, mais c'est avec tristesse. Donc oseka moko ya tristesse. Président JP Masamba, tokomi na suka. S'il faut bandeko ba retenir dans tout, donc oenglobele biso quelque chose, okoloba nini? Opesi na dédicace na numéro ya contact na biso bandeko. Mati Mobindi, CBC, papa social, asasi na sur corporation na Tokanisa, et puis docteur Songabao, ambassadeur. Lobi tokota studio, hommage ya Elieli Kambala, et puis tosalisi 500 polo po tolela ye. Et puis de deux, basima toyotala bana oyo atiki dati, bana nyonso 10 wana. Nzambe alola pambola bino, bosoutenir bana Dadi. Olingaka Dadi mingi, soutenir bana ye. Po so abi soutenir Dadi, eyo Dadi aza tisa akufi, mais bana na ye, ntango yo kosoutenir bana na ye, mpasi ndeko akopema. Ah, dimi bakanisi ta bana na ngai. Tokanisa babi, l'artiste ne meurt jamais. Dadi akei, mais mese bio ebilengi akei te. Tokanisi na misani. Major Bisalidi, coup de chapeau, mon frère, ndenge ozobunda au four au moulin, oza na mobembo, oza kozonga po tolela jeune frère na yo, ndeko na yo, ami na yo olingaka mingi, azoya. Pasteur de la foi, merci na baconseil opesaka ngai, po ça fait trop mal, hein? Tala, omoi esalaka mpasi na lobeloko obungisa mutu mo oyo bozalaka na numero na ye, obengaka, abengaka na kombo, boyamba ye na kombo, et puis motu yango bolia na ye, bozalaka baintimité, bolongola ba 2 heures du matin, ba 1 heure, des fois bovandi libanda, eza ça fait trop mal. Moto nazo bateke motu moko boye oyo tomonanaka na misu boye, mais eza na motu oyo bolie na ye ensemble, olongoli mpe lamba, mpe abotoli lamba na makasi, alongoli mpe sapatu na makasi, alati mpe etikali ya ye, abotoli chapeau na tournage na ye, yamba kolata te, azwi polo na yo, akei nango libela. Ça fait trop mal, perdre un ami, un frère. Dadi pour moi c'est aza un frère, même génération, ndeko na ngai, et puis alobaki nzonzi na libala na ngai. Donc retour ngai nazopesa ye kaka, naosalela hommage, et puis nakobunda mpona bana na ye oyo nakopromettre bana yango wana. Je vais me battre, ata le peu oyo nazala nango ya mondo soutenir bana na ye. C'est un peu ça. Voilà, merci. Numéro contact, peut-être bandeko baoluka babenga yo, basoutenir yo mpe, soki opesa contact na. Oyo baza na Kin, plus 243 89 89 97 076, plus 243 89 89 97 076. Bobengi ngai, tokosola na bino. Ça fait trop mal. Voilà, merci. Ça fait trop mal, ça fait trop mal vraiment de perdre un ami, un proche, un ndeko, vraiment na moment moko oyo s'attendaki nango te. Comprenez que ça fait trop mal, ça fait vraiment trop mal. Même moi aussi, j'ai mal. Nasi bomonaki bavideo elekaki, ça fait vraiment trop mal. Mais tosala nini? Parce que c'est Dieu qui donne et c'est lui qui décide dans tout. So alobi keno alongola oyo azalaki pembeni na bino, akomisa ye epai na ye, ezali nini moto adecidaka. Mingi ya koloba eza te, tokocontinue toujours koloba kaka molimo ya Dadi Dikambala epema na kimia, parce que azalaki être cher moko na kati ya libota na ye, surtout ke na kati ya libota artistique mobimba. Na silisi émission na nga vraiment na mpasi na motema, c'est 100% analyse. Napesi kaka merci na mama Anne Kalambai na basoutien na yo, pasteur Carlos Kalambai, papa Jean-Claude Kalambai, mama Rebecca Kalambai, couple Mbwaki mosakoli mente. Napesi bino mbote, kimia etikala na mabota na bino. Bosabone kaka massivement. Tokutani bongo mbala nsima soki Yesu azongi te. Merci. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali.